Bien, tu fais, bisous les camalobana et belé. Tu veux toujours un enfant. Bandeko balandi ya DMTV. Lelo to sali descente awa na Bibwa. Na précisément place où babenga Efobank. Ngai reporter na bino mwana oni britannique na sale fort ya kokita. Koya ko kutana na jeune, un jeune, un petit mais costaud, jeune pasteur. Azane tonga na munene. Toye malgré na retard église de Jebimaki. Pasteur ateyaka partout, tout le monde a dit na ba wenza Pascal, tina ba marché ateya mingi na ba lieu public, a édifiaka batu. Nde yango to bilo to kita, to tuna penza. Tout ça n'est pas moi micro baladeur. Kopo, c'est un grand pasteur malgré âge naï. Bonjour papa. Bonjour. Oh là bon makasi poto kamgondo. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Obengami na kombo nini? Obengami na kombo ya Pasteur Polengo yi. Bon, nazali mwana ya fepa konza me malamu. Oui. Lelo na olo baboye toza na église na biso kombo na mo chemin de la vie. Bon, naza na prêchaka na bongo lisaka batu mitema na yambisaka batu Yesu. Eza ne loko mo teleki Yesu na mokilio. Sans Yesu obika te. La Bible déclare aller partout dans le monde et prêcher la bonne nouvelle. C'est ça. Toute la création sait qui croit, il sera sauvé lui et sa famille. Obika kaka yo pambate yo na libota na yo. Yangwana nazamukia na taille menzambe na lobelaka azamukia na taille. Excusez pasteur, na linga ki na tuna we parce ngape eloko ya tirer ki attention na mona kayo une fois na bando le kana ki kota ki nkole na moni ozote na nzela batu batondi ebele. Batu batondi pena mo ebele otepe bafla moni ozote. Sikoyo yo za pasteur, oya pena pasteur oza pasteur toza évangile des andengeni. Bon. Plupart batu babengaka pasteur mais je suis évangéliste. Oui. Naza évangéliste na évangélisaka. Obima na église nini? Na bima na fait pas contre Nzambe malamu. Nzambe malamu okatoka Nzambe malamu ya apôtre Edi na bala. Yango wana. Siko église na bino eza wapi précisément? Bon, église na biso. O to ba pe batu musuba ko lukango po ebimisa pe bango lokola. Bon, l'église na biso ezali na avenue Ngufulu. Numéro 22. Numéro 22. Masina. Masina. Ouais, na Masina. Ezaka na Masina. Siko ndenge oteyaka wana tomona batu bazotonda batu ebele. Mkomusunga moko na oloba na ebite soki na lobi lokuta o contredire nga. Une fois na mona okuna kota kingasani oteya ozo senga batu musu mai. Baba no bateka ba mai sa sengi batu est-ce que moko ko ya na mai te na sambelela mai wana mela kaka mai. Mela kaka mai wana lobi ko nini ko ya na nzela mai wana. Est-ce que Jésus a melisa batu ba mai wana? Bon, il faut koyeba par kombo na Yesu kokolo bela mai pezungolo. Oui. Ebite so mkolano mona kanga ezaki na mwana mobali moko andobela maladie ya hernie. Lobi oyo nzamba tindi nde tokosala. Sa o nzamba tindi te tokosala te. Mwana mobali moko andobela maladie ya hernie. Maladie wana umelie makasi. So bake pasa l'opération maladie limon. Nzamba recommande nga lobi zwa ba mai. Prier pona ba chasser ya mai. Benga mwana mobali wana asimba mai amela akobika. Na sambela pona etinde na lo babwe. Mwana mobali wana azana avenue Muteba numéro 14. Azakuna deno lo babwe abika maladie na yesila. Omoni la Bible déclare avec Dieu nous ferons des espoirs. Rien n'est possible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Kondimana yende bikisaki à travers la maille, yango abikaki. Ezangate, comme moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est l'Éternel qui vit en moi. Donc o wana lobaki ezalaki eutende na nkolo ezalaki yo te parce nga moko sama étonné yo mona po bato ebele bazalaki wana mpe moko mosusu namonaki oza bazokotia mpe mabonza bazokotiaka bambongo ozokosenga ke
tabo wana pesa recommandé na nzambe nzambe pa senga ki bongo na tiela batu kitunga te ba tiela nzambe mabonza bien sûr omona ki batu tango na sisi na suka batu baya balongola ba 1000 francs ba opesa ngai wana eza selo volontaire mutu ndakanisi ke mono ati aliloba nzambe malamu na pesa ye mais eza te chaque temps na bando senga batu bo pesa. La Bible déclare aussi au fele bokabolo yo fele. Bokabela nzambe eza selo volontaire mutu. Amen. Mutu asepeli nda pesinga. Donc mais vous avez quand même na ba parents. Bon naza na ba parents. Baza en vie, faut que la vérité pour que toi na chaîne DMTV, eza chaîne moko vérité, eza chaîne na ba réalité, lobby eza nzambe to ebité. Bon papa nanga aza invité. Bon maman nanga aza vie. Aza na mboko babengi plateau. Peut-être na botama na lipoto yo ebi penda makambo nzambe bien te siko excusez nga pe ndenge na tune loko nini na age na yo pusaki yo oteya eloko ni esala ke yo okoma évangéliste munene parce que na yebisa bino bandeko balandi ya DMTV ye papa pesi biso kombo pasteur nani évangéliste Paulin voilà évangéliste Paulin atondisaka batu awa au bord ya boulevard batu batondaka makasi yo moko soko tali omoni ke non oyo aza pasteur a solo ya ona bi eloko nini epusaki yo okota na bonzambe na age na yo parce que na habité bato musu batondaka batala tayi na yo to balandaka ndeni mpo oza pena molai mingi te mais ozotia liloba nzambe noni epusaki yo na famille na bino bobotama na famille ya combien de personnes bon nabotama na famille ya 6 personnes ni basi mibale bakufa totikala mibali misatu mwasi moko ya liboso mais tindenge na oloba boye tindo moninga na otia boye eza grâce na botama ya kokufa ndeni obotama okufa na libumu babino na melama ina kufa na koma ver bino mo boye bika somo na komi ver ici déjà kufi makambo oloba eza réel parce que bato baolando na Bruxelles bato baolando na Genève bato baolando na Moyen-Orient donc moi été vous connectez la vérité et la vérité vous affranchira. Na solo ba vérité. Na botama ya kokufa. Neti ndana abo na kufa 3 fois. Na sekwa. Ya liboso na kufaka ezalaki na botami ya kokufa. Ya mibale ba pasteur akishasa bayoki ke na osala ba plein. Na otia batu ba bongola mitema. Oui. Ba bomanga bazo ba telanga poison par micro. Maintenant laisse-moi te dire qu'il y a quelque chose que ndena aboy, ndena ofifa. Ezangate ezangolo nzambe c'est ça comme on a sabwe na botama penda na libota moko penda ebi nzambe te plupart na libota na biso ba magistrat ba avocat bon bato ba moto menga na zangolo ko eba nzambe héritage malama ko tikela bana o papa nanga na mama nanga ba Alexanga eza kombo na Yesu okoko tikela bana mutu kezu en panne mais kombo Yesu jamais ko tikela ko en panne sikoyo bato so ba contacter yo ko ekosenga pe na omona en pleine scène na mona ndenge ozokoteya okoteya mponi parce que ozalaki awa te ça fait un bout de temps na bande komona oso ate na nzela ozalaki wapi po bande komona esu te olobaki okendaki wapi nakendaki mboko babengi Matadi na Congo Central oui nakendaki kuna kosakola sango malamu koteya bato babongola mitema parce que le royaume des cieux est plus proche nzamba lobaki so okendaki na ba moyen nini parce que okende na ba moyen de bord nini pene pesa ki o makasa okekuza aki na mbongo za pene économie na yo elo ni difficulté ni okutana nango na musana nzambe tango zo sango na kati ya ville Kinshasa bon eloko epenalisa kanga penda na mo makambo ebele ezali ota mbongo musana nzambe yezo te akofele ayo te ya mbongo te na oti ya mbongo te eloko epenalisa nga penda eza mbongo na nini tango mususu nasenga bato mbongo te natia bato ya solo mais loko penalizaka nga ezali babiloko na osalela ezali comme bafle babiloko na osala leloko kosala ebebi mwe lisusu opimokende otia sango malamu eza te mais soki mutu moko malamu azalaki asouteniraka nga mais nazalaka malamu natiaka bato sango malamu babongo na motema parce que toyebi nkolo yesu akoya te c'est ça donc eloko difficulté okutana nango kaka yango wana mais ndokende Matadi quand même bato bandimaki obikisaki mpe bikisaki bato bon exemple neti obikisaki nani po parce que bato mpe po bayoka banda kopesa bato exemplaire ke non nakokoloba boye nabikisaki bato
napikisaki liboma moko aza na matadi babengi ye kombo Diego na nguya na nzambe ezanga te. Est-ce que yo salelaka babilo musu te mpo balobi bato musu babi koko osalela mpe babelzebul okoki mpo osangisa na makambo mosusu parce que bapaster mosusu tomona bango bongo koseka pa te mosali na nzambe nani Paulin? Est-ce que moto alibomo obikisaki na matadi obikisaki na nguya ya nzambe osambelaki kaka otiaki bamai o banganga basalaka ezalaka photocopie ya nzambe ezalaka ya original. Amen. Parce que nakoki opesa yo ndakisa moko depuis mokili esalama bato batongaka baimmeuble mais omona quelque temps immeuble boyoko immeuble intel ekweyaki na mopepe mais depuis nabotama dans ma vie namona jamais moto nzambe asali akwea na mopepe parce que oyebaki nzambe oyo asalaka ezalaka ya original o bato mokili basalaka ezalaka photocopie. Laisse-moi te dire que nasalaki yango mpo na nga moko te bon eza nguya nzambe nde etambolaki kati na nga etindi nga nde nasala neti nde nabo naza na nga simple instrument soko otali tai na nga okobika te me nzambe nde azotinda nga nasala eza nga te soko olobi noke otelema batala mpe tai na yo te nakoki otelema apelisumu te. Merci beaucoup. Bon tindenge na oloba boye nasimba kisi te nasimba likasa te nasimba mai te nasimba mungwa te. C'est ça. Parce que soki naobike napesaka bato mungwa ezali seke nzambe arekomande nga nakoko tuna mutuna eske ndoki aliaka mungwa te aliaka ndoki aliaka mungwa mpo nasalaka par grâce ya nzambe ndenge nzambe atindi nga yango nakosala. Sikoyo kuna na matadi yo ozalaka ana Kinshasa na matadi kuna ovivaka ndenge nini nani azwaka en charge parce que matadi eza ville mosusu avant nakutanaki na mokonzi moko ya basoda par prison azali na tobengi na kan ya basoda aza mpena mokonzi ya basoda wana na matadi. Bon na matadi apesanga ezanga face à face na ville ya matadi na place wana tozwaki ndako ayambanga omoni ntango naolobaki o bato mokili basalaka ezala photocopie nasambela mpo na mwana mobali wana azalaka na ye simple soda me nayebisaki ake mwana mobali omoni kaka lokolo ndimi yesu lokola mokonzi mpe mobiti yo kosuka boye te ata na nzela no libota no epambola abetanga duti atianga te mais lorsque nakei matadi nakei kuna famille te ndeko te nazotia na nzela namoni ye azoleka na cortège ekamwisinga atelemi na nzela mpo akendaki kokanga bamiyibi moko amoni nga wana alobi yo nde évangéliste mpona nabi winga papa nayebi ye mpe lisusu te nayebi ye te nabosani ye ayebisi nga soko raisonne malamu eza na soda moko priaka mpo na ye na place ya quartier 3 place ya pembeni ya bato oyo basalaka ya lamuka opriaka nga place wana donc oreconnaîtaki à partir ana bon sikoyo soki bato balingi bajoindre yo bakozwa facilement na numéro nini adresse na yo na numéro opesa bon soki moyen ekoki kozala soki moyen ekoki kozala naza neti ndenge toloba boye nde naoleka na chaîne boye bien sûr neti nde bomoni boye numéro eza contact eza na maboko ya journaliste ye moko akoki olakisa bino numéro te yo mo fo pesa numéro na yo parce que oyo eza DMTV nga na kotia yango bato nde bakomona oyo mpe beko kotouche bango parce que na suka mpe osala mwa courte prière na bi fo pesa numéro na yo contact na yo oyo bato bako kocontacte yo mpe église natikaki telefone awa te natikaki mpena mwa musika na place nazali telefone eza mpena mwa musika okotinda nga na kopesa yo okopesa bato soki nazwi numéro. Merci beaucoup évangéliste Paulin na interview accordé biso parce que tomonaka yo nga mona témoin namona ko bamisala faso salelaka faso prêchaka faso teyaka donc na yango nasengi osala mwa course prière mpona balandi nyonso oyo bazomona basentir mpena ndenge yo otiki mpe mokilo na nzambe est ce que oyebi ke coronavirus ezali est ce que oyebi ke ezali na kati ya monde oyeba bien ke coronavirus ezali mais yeba coronavirus eye koboma bato oyo batiaki elikya epa mpenza na nzambe te. Par exemple, je vois là-bas à Chine, son atali na mukando babengi Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. La Bible déclare que soko bandi na premier verset, bandi okita. Okozala na banzambe te mususu te liboso na ngai,
lukumba meleki côté par exemple. Donc coronavirus et yaki na bato baba o baduta na nzambe ngolo. O balinga nzamba frapper monde parce que lelo na kati ya monde tozali mwasi na mwasi bakomi kobalana ouais bon bazwa mobali na mobali ba accorder pe mariage pe salami. Oh nzamba lingi bongo te. Siko ko sala prière moko courte prière on a balandi non ça va lo ba. Nzamba edi na bala otinda ki ngai pe nakuta na bandeko o bazane likiana na beni o shona lelo mutu nyonso abzuita na ye akanisi ke atala video oyo to atala chaîne oyo Nzamba lolo beni mutu nyonso ba o bazana ba passe bazana ba ka likambo l'équipe bango décret na recommandé. La Bible déclare rien n'est possible à toi mais tout est possible à celui qui croit. La Bible déclare nous combattons pas pour la victoire mais nous combattons dans la victoire. Parce que quand yebi ke yo longa victoire mo na plus yango na réclamaka ke tu es le même hier aujourd'hui et l'éternellement. Na tomboli kombo na yo. Beni mutu nyonso kozana bona. Journée ya lelo ezala journée ya grave. Mutu nyonso ko pesa tana ye pona yo abika batu bazana maladi ba bonga. Nzamba lola batu bazana ba passe babika ngolu na yo ezala bonne grâce et à partager na bango na kombo Yesu. Amen. Amen amen to beti mo aboko muke pasteur na sepeli makasi to pesi o merci balandi nyonso ya DMTV ezaki wabino reporter indépendant on a lobaka ne na lobaka mwana oni britannique akitaki atokuta na pasteur Paulin to pesi bino merci to pesi pe pasteur Paulin merci nzambe ya pambola. OK. Voilà, ce qui bino pe bolingi ko sunga mutu moko parmi bato bozo mona na reportage na biso bokoki ko benganga pour ko koma message na numéro oyo bozali komona awa na bilili. Merci DMTV bilili le kamaloba nebele.